mosusu abi que non Marie-Jeanne na Marie-Jeanne te makalunga na oche place te makalunga bazali ngani naza awa yete ke opo na uzwa code poto sa musamo ko lelo binako bungela Gabriel lelo binako bungela Sila Bisalo lelo binako kana bungela Belleville lelo binako kana bungela ya Jolie Kalunga to bayana nga ebele o bazana tete na ko bungela monte poto uzwa ko poto sa musala mo côté donc et dépend de l'éducation ya mutu o ya uta na ngona ndako parce que code de gauche c'est ngate na comme impoli le quoi to sa musama na comme impoli le quoi to uzwa code montre comme impoli te le quoi to linga mbala poto surtout na comme impoli te et ça c'est l'éducation de base so ko uta na éducation non pas na bino respecter bato ato yé na monde art ozaka respect et là on y a ça que na on suppose que non Gabriel alobelo mabe boy na tournage boy tam so kato lingala ya Gabi ya limbi sabu na mais puis ozaka so lo ibo we te non tu ni nyangoko et boni boy ko ni nyangwa parce que pour un temps déjà hier ko ya nzoji ba bete ya lisola bi ngapya ne na ya na ye na ye pe na ye na kingai na ye mobimba tu ouais na ko mba so ka meki a cheto che yango na moni ke importer c'est kota makasi yango mbe ki ndumbe zo kota makasi ko lingaka mibala komi ko lingala mibala bayaya ko lingala mibala bayaya oyo kapenda ki oyo asa kapenda yaya mais linga goûter ito te pour ani parce que pour un temps déjà hier ko ya nzoji ba bete ya lisola bi ngapya ne na ya na ye na ye pe na ye na kingai na ye mobimba tu ouais na ko mba so ka meki a cheto che yango na moni ke importer c'est kota makasi yango mbe ki ndumbe zo kota makasi ko lingaka mibala komi ko lingala mibala bayaya ko lingala mibala bayaya oyo kapenda ki oyo asa kapenda yaya mais linga goûter ito te pour ani banana yeba yo na mona nga voiture osombi te na mo étage de niveau tongi te osaka na vie ki locataire le loso bilona ki locataire osongi pa bino mo osongi pa bino to modimba pa batu yebisa nga sikoyo na nga fia libabe na yo fia bonheur to aka ndenge moko Charlene so obwa kela mutu Bonjour, bonsoir, Anna Bande Colabiso, surtout à Bio News Télévision, quand on est bon, mais sans toujours na Colana Biso, tous en a pour na Bino. Quand on est bon, comme na Biso na privé, Biso peut toujours répondre à Bino parce que Boza ya Biso ya makasi vraiment. Bon, continue toujours na s'abonner na Bio News, pour vous allez jamais décider na ba émission nous surtout comme na Bino awa na Bio News. En tout cas, toujours le kaka ba invité au Bino Bosenga Biso, yango to saka ba recherche na Biso. Toyo kaka Bino parce que Bino ne Boza Biso. Sans bino vraiment mawa plein. Sans bino vraiment mawa plein. Donc ceux qui sont na bat oyo ba ignorant ka bino ba abonné na biso nga na ebisi bino que sans bino vraiment mawa plein. Na pesi bino ba mbote belé ba fa na nga surtout ya Bio News Télévision ba mbote esika bozali ebele ba fa na nga surtout bolinga ka Joyce Nzenze ba mbote na bino ebele na somo na Marie Jamawalo Shadi Emile Junior DJ Junior esika za ba gros bisou na somo na Magwa Indula boza vraiment ebele bolinga ka Joyce Nzenze na bino. Lelo devant tous on invité na biso Shadam Bombo Balobi madame aza madame aza madame lelo vraiment azo démontrer vraiment qui madame n'est vraiment na plateau na biso ya Bio News Télévision. Bonjour ma Shada. Bonjour Joyce Nzenze obenga madame na école ni na centre ni na mobali na na bali te nani na chérie mais na bali na nte na copain na balo na nte mais bo sala bino kaka makama mabeka obi makama mabe neti ndeni mama be ni ezala mama be neti ndo sali to fingi bato on a to yebi to yebi ndeni so bo vivre na relation boza doza copain na copine de là to zaka to sala kanyo so to sala na bisoti donc on sala ko fait na hypocrisie to sala au moins na mbala sala mais na balinga te non madame te Macha da bonne santé bien à part ça copain na passe aux chérie bébé mon amour Rota rapé kombo. Na kota kombo nete boye ba kombo le mukolo balanga ni boye be bien. Kala kabo bobo makamela ro bala mutu mususu bokomi ko plier ba photo. Na bomba ndeni ba yebi te fuka na yebisa bango. Do ba yebi te fuka na yebisa bango. Bo ba yebi te bozaka si puto bo sutu ka jour moni makambo yo. Boye ngana ko lo ba nante. Aza peka na monde na théâtre. Solo là. Azaka la monde na biso na mine na biso kaka.
po balobi ke bino batrice bolingana bino na bino Maman, okanaki nga na émission yo toni donc question yo bozeka na émission po yo tuno iba. nakanaki yo te Na théâtre to na théâtre te. nakano problème eza vie privée na yo mais etonki oza actrice fo na tu na yo oza actrice non oyebani partout bato batalako balandaka yo Naza na théâtre. Naza na théâtre te. Aka mobali na nga. Mobali na nga ta copain na nga. Bolingo na nga. Bona spectacle ka nga moko. talika yo mo wana vie privée na yo merci beaucoup tokokota na vie privée na ye te toyobima bato mabe pamba na basongisongi bongo te mashada toyobima bato mabe pamba jamais siko mashada ozoba otanga koma mobali no pourquoi Oh. Nozongi nga so question po ani jo. nazongi parce que namoni ke neti osepeli na question na tuni yo te yango na tuni ozoboya kotanga koma mobali no pourtant oza bambana ebele toloba Oh. Nga na comprendre te. Est-ce nga na go bono yaka na une émission de sa publicité mobali nde présenter à moi si. Donc moi ça pose ya le voilà tant bozala mabofa ina moi na mobali wana projet na uta pa na ndikanisa obala moi c'est uta pa mobali. On comprend ana ina kuta na famille na yo. Akei a se présenter na famille to lobi ki na besoin au moins na famille na nga. Ino ki présenter na famille na ye. Nga na ko mi kelete nga na zala moi c'est moi na bino bona bona. Nde bongo pe na ko ta ko mobali na nga te. Mobali na ye mo ko mon ka linga bala nga le présenter ngati. Merci beaucoup Bolani Macha dalobi ke mobali ne mutu présenter moi si mais nga na yebi ke moi si ne mutu salaka mobala bala ye na nyonso donc mutu pa aza na ndenge azola ba makambo na ye ya zoli makambo na ndenge nga pe na so makambo na ndenge na nga Macha da 2020 elekeli yo ndenge nini 2020 elekeli nga mabe makasi nga ba 2020 elekeli nga mabe donc ko 2020 kutu te so na bandi donc na bandi lokola 2017 2018 2019 2020 elekeli nga mabe par rapport elekeli nga mabe makasi donc aussi banene les trop banene on toleka na les trop donc les trop okufela kitoni mamku to okufela te mambo okufela te mambo vie kaka mambo vie net eza makambo vie oyo leleliti oyo dérange année 2020 oyo etungisi vraiment omoni ke non ba année vraiment nyonso to elekinga boye à part 2021 ça ne va pas yango elelisi siko makambo wana ntina ezanga kombo mpo nga so neti problème ekomeli yanga na lobake eloko songolo moto elelisaki nga na année oyo ti koleka mais maintenant ça va bon naye makambo ebele makambo famille makambo vie na ngai donc moi so za nga mutu moko nazaka trop sensible quoi nakoka choc te nangi non choqué na famille bon bébé que lekeli nga ba ni oto lekeli nga bien te mais 2021 non sentir penda donc comme na janvier déjà na makamba bien vitesse nango yo wenga miko eleki monenga na konda ki na bebaki na betela ki binutu bondo loba nazaki na kimia te bena mintu non sentir ki na kimia na za bless na za bien donc 2021 pele na makamba ngwa likolo Madame Chada siko comment madame ndeni benga nga mais oza mwasi na pourquoi ozoboya madame makasi naboya madame mponga na bali te okobenga madame te na mademoiselle merci beaucoup boyini madame abi aza na mademoiselle merci beaucoup Machada mais koboyaka te soki moto abengo madame on ne sait jamais koboyaka te omoni eza eloko mosusu moto abengo ne mosusu azoprophétise mpo na yo toyebi te elobi tu vois oh na émission pourquoi ozoboya yango omoni nga soki neti moto abenga madame na oboya te parce que nayebi ke naza femme lobi no bakoma obenga madame eza ok merci beaucoup balobi ke baquestion eza yanga baréponse eza ya yo encore obi tosola kasi Machada encore oboyino madame nabengo ata Machada Machada oza bana combien nana mwana moko ta mosusu mpe bana ndambo me ya moko moko bino moko osaka boye omona obotisa nabomba mpo ani yango ata so nabote bana nga 8 na ba 8 papa bana nga nabomba te nabimisa mpo baza yanga mpo mutu moko te ya kobokoelanga bango mutu moko te otangisa bango classe nga momo na otangisa siko so nabotaki mwana 8 na olobaki na bana 8 tata loko nabota mwana moko nabina na mwana moko Machada relation nini ezalaka na bandeko na oyo ya basi na kati ya monde na biso ya théâtre relation nini ezala na bango balobaka ke na bafille tout oyo oyebi oyo deja ojoa na bango nakopesa même exemple
relation nini kozala ndeko na yo presque relation nini ezali na ndeko na yo Barcelone ba princesse ba relation nini ozala relation bien na bato ou bien te ozalaka mutu mo shosho nde na mono boye te nga na nga mutu shosho mais nazala toujours à bon terme na bato j'espère yo mo yebinga oyebinga nga solaka bien nazala bien na mutu tout nakolo ba presque nakolo ba vraiment relation te parce que nga na presque vraiment to même étant na scène boto tournage moko to kutana te nakolo ba te na bi presque tant que collègue nanga asalaka théâtre ntala ba théâtre ya salaka na bi presque na bongo princesse na fréquenté déjà to tourna Naomi Barcelone kutro ba te ya tongo ya tongo donc na relation bien na mutu tout ya théâtre wala ba na relation ma bien c'est kenda ma bien avenga vous appelez na mutu moko pe na monde théâtre pe abeti so pe na libaku vo motel pe na ba o penza asa musika bele penza ko aba pe ne bele o su pe libaku pe no fandi pe na mo bi so pe no fandi bi yo penza libaku yo abeti singa so pour na respect théâtre te na on manquer respect mais te mo no pe mutu ba comportement te yo manquer mikolo te o fandi kana marque no ba se bele comment chada sikoyo balobi ke bino nde baleki ne bokomi na kempoltesse moko au niveau 0 po bokomi niveau mona bayaya otala ke yo pozo so accord ya pozo accord donc yango bozo banga na lisusu te yango mona msusu ya msusu anga memo boye amemo na ndenge msusu bokomi bongo bino nde bokomi ba impoli makasi bino baleki alelo boye na nzonzing bokomi vraiment impoli makasi pourquoi bosa ka pona ba code to nini koto wana lobi wana okozwa na raison okoza na raison ko s'appelle na tort parce que balobi muyaka moko asambisa bayaka tout eza na ba oyo ba yesima bayaya oyo toza misu pe toza bien to respecta bayaya ya pe na misu pe ba respecta bayaya te tema ebeka ina nenga tembe en tout cas pe nanga ina za kutu ko Belvia na lokote si la wana lokote Jos njenje wana lokote Gabriel on a ze lokote bazali mais ya pe na mususu abi ke non Marie-Jeanne te makalunga na oche pas ne makalunga bazali ngani naza awa yeteke opo na uzwa code poto sa musamo ko lelo bina ko bungela Gabriel lelo bina ko bungela Sila Bisalo lelo bina ko kana bungela Belleville lelo bina ko kana bungela ya Jolie Kalunga to bayana nga ebele o bazana tete ko bungela monte poto uzwa code poto sa musala moko te donc et dépend de l'éducation ya mutu o ya uta na ngona ndako parce que code ko choisir ngate ke na comme impoli le quoi to sa musala na comme impoli le quoi to uzwa code mon comme impoli te le quoi to linga mbala poto surtout na comme impolité et ça c'est l'éducation de base sur où tu as l'éducation non pas na bino respecter bato ato yé na monde art aux aka respect et là on y yango ezake na on suppose que non Gabriel a lobelo ma boy hein na tournage boy tam so kato lingala ya Gabi ya limbi sabu na mais piso zaka so lo ibongo que non tu ni yango ko boni boy ko ni yango parce que pour un temps déjà hier ko yanzo tu va bete ya lisola bi ngap na ya na yé na yepe na ina kingai na ina mobimba tu na mobimba soka meki ache toche yango na moni kempolte se kota makasi yango mpe kindumbe zo kota makasi akolingaka mibala komi kolingana mibala bayaya kolingaka mibala bayaya oyo kapenda ke oyo asaka penda yaya ma linga gute ito te poani kasi balobi code ne code te balobi code ne code so lingi mobala yaya te pe en plus bino batrice bolingi ka mibala poto poani na kongo mibali bazate yango bazo fingaka batrice comédienne olobi oyoki aza nkini nayebi pete na bino azaka mobali na poto te kasi wana alobi te olobi ke ozala mobali na poto te aza awa na nkini seke esenga alobi ke naza mobali aza na kini nalobi ke nazaka na mobali na poto te na mobali na poto te so alobi te so aza na poto ta pa poto akozala wana kini awa so aza mboka fo azalaka na kini akozala mpe na bandundu Équateur eza bisika te ato bo comprendre ba fan ya Chada Mbombo bino mo boyebi fan na bino ndenge azalaka ndenge asolaka eza ndenge na ye eza te question osa ndeni te azala bongo ata na banzonzi ba film azala bongo donc eza nango te kaka ndenge ozawana azalaka boye kaka donc bo comprendre bo mone mabete so pe ndeni te Chada na ngai to sola no likambo oyo ya bino batrice bokomi na eloko mo boye avant au tourner il faut kaka oleka na nzela mo songolo obima na mutu mo quelconque
surtout soki kaka oyebi ke nde naza boye na miniti oyo soki bamoni nga na filme oyo te esimba te il faut na cede kaka mpo bamona nga sikoyo ese bozorendre compte ke boza mpe na bavie privé na bino mpo eza na bandeko misusu mpe lelo asala mpe loka bon mpo afai bakoma oregrete amona epesela elo malonga te akomi mpe koregrete mais conseil nini okopesala bandeko oyo baosala bongo napesa bango conseil nini mpo nde yande motu ndenge aza na ye mo oza na maîtresse ou maître ya vie na yo ntango oyebiki osala eloko oyo eza bien mpo na yo continue ntango oyebiki osala eloko eza mabe mpo na yo otiki te toyebi bango moko kutu mingo ya utyoleka asala eloko ameka mpe ngai dobino bolongwaka olongwena ndo yo théâtre mpo bima na nzondi il faut tekama kotekama babina ndo omipandi makayabu partout mikolo olongwe kotoko misukuna osisango mashada wana nani ye mwa miyeba amiyeba bato bayaka mpona bayaka théâtre mpona mibala bato donc mibala bato te bayaka théâtre na ndenda ye mpona bima donc nake na groupe fuka na bima na président mpona bima yaya kobima na président ata soko balolaka lokola nina ndenge nini yango te moto epesa role yango mpe te moto ebimisa yo donc eya mosala na yo tia no esprit ya travail so na esprit ya travail oke mosika balobi ke mosala wana eyebimisa bango te so moto atie mosala na ye en jeu alobi ke na jouer comme il faut mais baobengeka te il faut kaka céder sikoyo ese motu ese neti noza na mashada okoki ofanda vraiment boye ose donne na mosala na yo olobi te na travail comme il faut lobi mpe babenganga na nzonzi moko boye nakende akoma kotourne parci par là mais eza motu moko okalela oka nzela il faut kaka olekaka na nzela no céder na fibo ase donne na répétition lem susu kuta ye makolo aparfeni koya répétition makolo mais baoblige avant bapesa rôle il faut kaka leka na tamutamu pourquoi donc wana siko edépendre na yo monde so olingi to olingi te mpo neti ngai nanga nazala pa ya mode na vivre makambo ti eya kuteke mpo azosenganga tobima mpo asenganga mpe tobima te mais ezalaka ke no boza na rep boye otala oyo mpena aza na incapable na rôle mais yo moto omata na scène rôle ana ozojoua tutu baosepela omo mpena ke rôle yango yanga yango oyo loyi boye tournage omona moto abanda okoka te wana bapesi rôle principal tala babiloko bamona nde batourne film eleki na tv fo bomona na batournage makambo elekaka bamaking of soki batiaka yango mais bele ya bobenga misu bafani te nga tovanda kupa ya mode tomona bascène tomona makambo oyo mpenda yebi ne ojoue te ayebi te kona rep mpenda bwabelaka so aye rep fo abela mpo ani aza incapable mais omona na batournage ka ye azala principal ka ye batiaka ye principal ka ye baopesa boye mais sikoyo bozwa likanisi te ke ofanisa président bosola na président ke non président tosepe na koto te na boye te biso toza bana na yo toya ya répétition mais ye kuta yaka rep te amata même na scène te ma répété te mais aozwa barole principal parce que bozwa likanisa te mpo ani te biso kuna ezalaki moto ayaka na ye rep mais omonaki aza incapable bino toboyebi ke aza na incapable booloba nini yo oza na nsima moto oloba nyofandika ya kimia ti moni baoyo baoyeba opesa banzoto na bango na banzonzing mpo bapesa bango barole donc il dépend de quand bon so bo continuer bo konya to le opesa bango te mama pour ba mikolo baba mikete pour dia so ebi dia nzota mobalo za mukolo wa mwa mikete Marchada, merci beaucoup Marchada lobi ke baza mikolo baza bana mikete ba o baso pesa déjà banzoto na bango et pas batuana baza bana mikete baza mikolo en tout cas bande ko la biso basi ezo kangela pe baninga msunzela omona mutu mso ko ya kena idée que na ke boulot na ke ko travail parce que ils ont bateau ba se retrouver dans théâtre bazali bateau vraiment atali peda bo théâtre mte pese makabaza et belé mais l'air déjà mutu encore à BBC ba o batika na sema ba souffrir kaka en tout cas to luka vraiment to bongisa Machada, tout cela non moi muke, hein? Machada nangai, toi tu comment na de collapso prise kabali, mais karabino ba battrice comédien bo lobi ke pourquoi bali kakabino ana pe bozo lo baba n'importe quoi pour na libala na et ça pourquoi par rapport à quoi? Pas n'importe quoi par rapport à makambo oyo les cas qui pour ceux qui te monaki papa bokilo les cas qui na médiaté alors bagalingi libala te donc Congo pe ninge ningala te bato pe ngaba lobela ngote parce que maba laisser me belé poni ba télé mais on te poni ka ya puiska donc nga naza ni contre ni pour ngai puiska za ndeko nanga et ça la passe au fond na mobile moko bolingane bokompe na boke na première étape deuxième étape ko maboye na bomambo ko mobeba et ça la passe puiska bato ba loba kaka monde entier faut loba kaka so bato ba loba bola no po balingi yo so balingo te ba loba pété
neti nga de ma part so nazalaki Priska donc ko oh ba vidéo muso za sala makasa bo na sala ngote na vanda de caméra la no vina ngana na prière parce que mariage za combat oyebi yango mariage za combat ya otala lelo ko make Martin azana mwasi na ye Priska ayeba ki to ayeba ki te kuna lo ayeba ki mais selon ayeba bi ayeba ki te et à combat déjà à côté de profondeur à prière atuna na nzambe si réellement Martin aza mon bala vie na ye et puis ndenge za wana yaya miki sa pas bokilo parce que qu'il plaît qu'il neige Martin a changé à parenté papa n'a pas papa Martin maman n'a pas maman Martin mais Martin a changé moi aussi mais on changé ma parenté puisqu'on a place à qu'il y a une distraction à se baser trop dans la prière et puis à Luca réconciliation na belle famille na ye. Vous comprenez? Ce qui me dit que Martin ça mon bali na ye à partir de la prière nous avons changer mon thème papa bokilo. Si nous m'avons ça mon bali mais tika na ye. O tiki parce qu'il disait et là le qui tika exact et là le qui tika exact Priska yoka mama gonda ba distraction ba tuté ba to ba le kana be mission papa na bona ba lingi yote so ba lingi bolinga bonheur no bolinga malheur noté tant ba o tio déjà bonheur papa ba famille belle famille na ba lingi yote bana bolingo no ta mukete wana ba gentil mbebo ba o se ya ka fête ye ba mon bongo ba nini kitoko te ya donc ça non mi kiti ça na mona ko la fille mon ça la bien na mona ko so la bien malgré na prochain nanté na mona ko sala déjà bien sikoyo ko linga bebi sa image noté parce que ndenge sala plus que bele mingi bakomo bae kitoko te ma chérie sambela mingi. Merci beaucoup Machada Lobby sambela mingi kanuship de nous sambela mingi libala toujours à la rana obitumba akamna surtout na vie o ya malamu ezalaka toujours combattre donc ya malamu ezaka keto bon de la mingi nzambe apesa biso réussite makamna so Machada langai bino ba théâtre bolingani te bolakisaka bafasi moko boye donc bolingana te bolakisaka bafasi moko boye oui ezala bongo te bolakisaka bafasi moko boye mpo mutu amona yo malamu mpo mutu amona mutu malamu mais na kati no bolingana te donc na kati ya mutu bolingana te donc na apparence boye mutu amonaka mpo Machada amona malamu fo nasala boye mais na kati ya mutu emana biso tolingana na biso te sikoyo bolingana te mpo anini yango bowela nini yango code makambo tuningana ngai yebi na ngango te tolingana tene to la code ndé bokoma bongo fani na yo okoma fana muninga te ce qui fani na par exemple fani na nga so komi fani na yo yo lukila ngo problème bokoma bongo toza biso to yebi mama so zele kaka ouais donc fani na yo jamais kokoma fana nga so komi fana nga komi problème pourquoi parce que to le kabiso surtout na to tala ma par-ci par là muto so ko se plana nga ko se plape na yo ce que comme un problème poani mona futa e bango bafani bazala mibali na biso te basi na biso te baagiste bato tofaire bango plaisir donc e lokola ngai navandi nasepela na Joyce nasepelaka na Aminata son père nasepela na Naomi Barcelone nasepela nini bosiko so nakangama na Joyce okopekisanga te kena nasepela na bango te mpo monake raisonnement na biso eza nango kaka donc ko omona ngai ya bato mwindu mpenza so bafungula mpenza bongo na biso mpenza okutango mpenza donc ko mwindu makasi donc nga pe phénomène elekelanga au monde ozali na tournage boye mutu mwa amoni na telefone osona mutu na ngati mutu na yo sala mutu wana te nzambe nasali ye nde mpe théâtre esali nini ke ekuta biso ayeba biso toyebana eza bongo mais bino bokomisa yango mutu na ngai fan na ngai okosola yo ozosolana bafia te bakoma tina niveau kenda asola na mutu bie mutu ana tuni ndeni shada mbombo fia libabe wana fia libabe yo mutu afia bonheur banana yeba yo namona nga voiture osombi te namona étage ya de niveau tongi te ozaka na vie ki locataire lelo so biloko na ki locataire osongi pa bino mo so osongi pa bino to modimba pa bato yebisanga sikoyo nanga fia libabe na yo fia bonheur to aka ndenge moko Charlene so obwakela mutu ami yebi munala ba mi yebi soko otala mi yebi botika jalousie botika makambo wana so batuni ndeni shada
Chada te fia libabe, fia na bolinga ke te fia na boy, fia na boy, balobi n'importe quoi. Mutu so tu ndinga na bulo linga ta pinga msu na bulu ke na chada sakelo mo se pedi senga. Tanta nga sala nga moi fair play mo boy. Ale yo ba no lo ba mabe, fia libabe wana ya kutu bona boy kutu. Tana nga imagine to moko pena nga collègue na moko abisa muta pota lobi ye mbabenga benga la ngoti na nzonzinga. Yo ba benga kayo. Nga ba benga ngati. Mais mona tina benga benga nga mingi te mais so na kina beche loko moko na frappaka. Na frappé na commenter ba otanganga. Yo go tourner no 1000 films na ne. Nga na tourner na ngapeka moko. Kombo na ngonini na tourner na leki. Botika ba biloko wana bwana ngona ba jalousie wana o mutu na ngai, o fan na ngai. Biso ni baza ba fan na biso, ya biso nyonso. Et le roi son na linga kofi na linga fali na linga bona boya sentiment na nga. Yo kanga ba sentiment public te. Ko mo sa nga ba kiss na bino okanga ba fan kuna po fan na zaka yo kitoko te. Oh, ya solo. Et macha to sola nanu. Et loko lobi o ele ke linga mo pe nga na poser question mais yo mo po bimisia. On sait que vraiment ils ont vraiment un solo. Que ba komi ko kanga ba fan na gwa. Et longa yo kanga mibale ko mo kanga ba fan bo yebite. On sait que mon nango ça obeba. C'est que mon nango ça ko beba macha. Ça va beba makasi ko. Macha da loba pamba te. Sora lobi bo c'est que vraiment ayebi maka. Nga so mo nga lobi bo c'est que yeso aleki. Et puis nga so ina lobi likamu c'est lobi likamba vérité ya solo. Yo yebinga bi voix na ngata mo yebinga bi so de Josie moni boy boy ya solo. Et puis na zabi loba lobate. Na loba rebele na za muta matata loba na ngebele na zabi loba lobate. So na lobi na lobi ya solo. Bo tiko kanga ba fanya ba. Yo kanga ba fanya na ba zaka ba linga ka yo. Balinga batu misute bakabela ka yo bakabela batu machala ba kanga ba na nina na poudre o na kisi to na loro nini. Ke ba komo ke olamba ba fanya ba kisi. Mbona pemba kiba chepe na kisi kuna fani kingana mona akanga paka bela akanga atakuta na Joyce nzenze atakuja nzenze ningisi loketu ndeni amona ete obike bokomi pe obangisa pe bango boyebi bokomo bangisa bango makasi ata mo mike na bano bango tindela bino ba mona ka neti bo memango ba côté bino boso kende wana côté bokete côté bokete côté bokende c'est en général parce que posa na kati menga kenda te ngake de paite ngake de église na matangomba chaque lundi samedi na sana ngomba mama Marie dia ka yebi no kwa yeba mazolo motema ya yuma samba la grande dame ayi ke petit na ngande da chaque lundi azana ngomba samedi azana ngomba donc ngana ke na nzela nzambe to aka na escalier nzambe do mataka malembe ata to koma na 2048 to koma kaka. Merci beaucoup Bolandi en Chada Mbombo nenge apesi libino alobi ata tokomi na 2048 tokoma kaka parce que mutuna mutaza na étape nae o nzamba bongisi la bénédiction élévation donc exacte que il faut na kingani po kingana sala ki boy non ko landa bato na so be ko landa oni nde eloko esala biso ebele mingi na ko tsaka ba fille à traiter na monde et surtout ba fille africaine ba congolaise pe tokoma donc ça ba complexe quoi donc so na yena milieu moko boye tanto nga mwana na buta na sanga mamba na on suppose na bimi na nga msusu na lingbala to na yena na matonge na kuta na nga Joyce mo besa lava na ndenge no mo ya bie ngana ko mo complexe sko Joyce e ko mo tinda nga Joyce ndeni yika mibala bie Joyce ndeni yika eti être bo za ba kodia yika kala mingi te boy na boy allez comment tinda ngabe na sa nini ngabe funa luka na kende bisika mo na ngeli solo to longo la complexe o mo to longo li complexe babilo gwana mi sonto o sala ngote ba maison na ba okota ngote o sa musano naturellement netinga na complexe na lote pato finga pantalon moko ala chongo na 12 émissions pantalon na ngamoko ya ngamoko ya yote na olata on pe na nko aten juluke toboki na setalinga tali yote pona la complexité ni nazalaka awa na mona nyoso normal nana zanga nana zala nango na mona nyoso normal parce que la bina ndoko tia complexe obela na mutu te me ero na peli ko pona bike ndanga be funa landa vina ya mutu tel na boya nanga una vana nga total aka tanzambe
Merci beaucoup, Macha Dabi, tout est là qu'à attendre ça, mais parce que sans complexe, c'est ça, ma bien, ma casse, bande qu'on a bisu à bas, si en tout on l'a vraiment complexe, parce que complexe c'est foutu, on est l'autre. Donc, on a dit que nous avons pas pendant un mois, on a bu, pas pendant un mois, on a chemise dans un temps propre. Tout le monde a mis sous vraiment, on a pu la blâmer, belé, à zone négligée, plutôt. Mais, on a un mois qu'on a ça quand il y a propre. Et ça la même matin, va être traité par-ci, par-là, bande qu'on a bisu, même matin à Libanda, tout le monde a caca complexe, vraiment, et ça m'a bien pour Nabiso. Macha dans la comme les so kene na suka ya émission na biso moi bande ko ba hôtel la biso libana na Bio News télévision ba fan na onyo surtout ya Bio News ba hôtel la yo okoko lo bala ba onetini ba fan na ya Bio News télévision ya tonton Daniel Lebika Lebi Lebi et le cas d'engna lo bana bino na linga bino mingi po bino be bolinga biso mingi bien de bosala biso poto zal na lo bana fier donc bosabo Macha non bossa na te il faut yemba ba bisingo yemba makasi si ça non ko so non ba fan non surtout ya Bio News télévision comme so bongo yemba po ba bisingo o yemba kamakasi si na ça non ko ba non ba fan non ba otala bosabone bo like bo partager émission ezala bien Bio News chaîne bino ya kitoko makama sola sérieux ezala masola bien tala kaka bosunga biso pe ba comédien na ya Congo a ya to mo ko sino ba kisi wani Nicolas Ozang tambo mona na lati mo pendant na tableau mo na lati na film mo na lati 8 tableau allez bo fini na commentaire allez lobe ko na tinga na ke côté kuna papa sokola nga donc bosunga biso bo finga biso pe ko finga na pesa la bien netinga linga ko finga bo finga nga sala nga bien émission na posa ko finga nga ko finga ngesala nga bien makasi et motivanga makasi na linga ko finga wana donc ela bino ya trop ya bino ye shada mbombo shada love mabika mama bolingo alula bolingo babi mikolo to akabu wala shada mwana muta bolingo na muta bolingo makasi bi ko za muta bolingo so ko misu ya boy ya bozaka po ba joli ba yo ka passe ka boy ka boy na ba on ka boy ayo ka passe boy sikaza nzako mango ya mpele yo na bino ya trop ba bisou ya trop na ba fan na ngani surtout na bino ya trop ko yemba na bise ko fo yemba dio ba bise ko yemba makasi fo yemba nga ko si ko boite il faut yemba machala nga na yebi o lelo te bina c'est bon atenda za munene obona na binaka na ti lobby na bina ki fort binaka les boîtes na bina ki penda fort lobby kasi binaka ne naza ko yemba na ba oyemba te po na koral ba bengana nga na koral l'église mo na bandal so baninga ba bwaki boyo kani lelo li wana esi ba kene yoka nga ye tata moko na banana ye oyo yangi aloba atena nga wana nga pesa robos na ba oyemba Basa bina yemba. Comprendre chala ate. Bo comprendre nka ino yemba pona nanga moto bolingo kaka. Mais na bindo bina. Motema pasi. Soki na kutio na mbanda Koswanela kayo. Yanganda to eboya bitumba Koswanela kayo. Yangando to eboya manzaka wapi tango wapi pema yango ya koswana na bambanda wapi pema wapi nzoto yango ya kobundela ka bambanda Nous sommes bolingo o shada mbombo ebo comprendre o mbombo o bakla ba shada love ma bolingo shada love bodoka mitu. C'est 2021, donc ça va fort. Merci beaucoup to comme la suka émission la biso en tout cas. Oh, on so boki o pesi ba moto non te ba mabango no boki te. Ah bon. OK. O za Bio News ya to tige liota. Ya Daniel Lebika master na ngati. Wana camarade na nga camarade na nga boki sanga ya fo. Na pesi bambote belé balobi bien li changi mbiswele
moi na Boston bon séjour na kini moi na maman Jackie Bosusu motema ya nakoloba te kala mingi te libala esalema Lishangim, je t'aime beaucoup ma belle sœur à moi hein ya babi mazolo motema Yuyu Masamba la grande dame et moi si a pembe Yuyu Masamba so moni serana aza bien moko sala nga ba surprise moko na vanda kabo na surtout ki chaba kena bandal kele ba pesa autant tanti Yuyu sala nga ba surprise boy poani ngozu na yo kufaka likolo émotion et surprise Marie Mediaka la rose noire momi de moi wana za mama nanga motema prophète Mediaka Paulina Rosarie Antonio, angolaise na kata France, ma copine à moi, Naomi Okitango, Okitacho, balance d'or. Bisous belle ma grande sœur chérie. Donc, monde entier on bimba, bisous na bino. Binemi nanga, bisous na bino. Ambote na bino. Na clôturer. Binemi no. Binemi nanga. Binemi mo. Moi réalisateur, wana réalisateur na ngai. Pole mukenzi mwana suka ba mukenzi tout. Bote na yo. Ma kamata bisou. Et 2021. Omindo Shakira, Omindo ba gros bisous et Sikozali donc mambote na yo Sikoza bébé, je t'aime beaucoup tala kayo. Babisa yo ma trop. Oh za la peme na just de chaque fois ba conseil au té anga mingi. En tout cas za la kawana ponanga. Macha do cap. Nous société. Moi je dois acheter ma classe mon boulot de les gars ngate. Wani. Moi na comprendre atin. Non il va le gars babisa télé même facile. Moi comprendre aza pressé, aza la cabo. Donc il y a toujours quand à l'air. Nicolas ça agité. Agitation. Bon comprendre. Ouais, femme sérieuse vraiment. Babote nanga belé la famille nanga mobimba, isika bozali papa nanga et mon papa que j'aime beaucoup. Nzenze monkengo aussi koza ba gros bisous Micheline Pambu et si koza ba bisous na yo Angèle Pambu ba gros bisous motema yu bongo na boza vraiment tellement ébélé famille nanga mobala pesi bino bambo tebe ba fan nanga déjà na boka déjà bino donc bino le lobo bata ma misusu na bombi bino poza toujours branché na bio nous télévision beaucoup za la jamais desi na nyoso tout okoye la bino ba conseil na bino e ko aider pe biso na ba makambo ébélé tozana po na bino machada tout ça la moi bye bye. Bye. Coucou. Bisous, bye. Je vous love beaucoup. Coucou, ciao.